Departement d'Etat ya Etats-Unis epameli mobulu na Guinee mpe esengi botosi ya buku likonzi mpe masolo kati na bana mboka mpo na kimia. Mokambi ya basoda babotoli bokonzi na Guinee, Colonel Mamadi Doumbouya, alaki kotia na esika mbulamatari ya lisanga. Bakonzi ba Libye basakoli ete babimisi na boloko mwana moko ya nkondo Muammar Kadhafi, Saidi Kadhafi, elongo na bato basusu bakangamaka mpo bazalaka zingazinga ya mokonzi ya kala. Saidi Kadhafi, mosani ya kala ya ndembo, azwaki mpepo mpo na kokende na Turquie nsima na kotikama na ye. Mosani ya ndembo atika sango Pele azwi lipaso mpo na kobatela ye na cancer ya colon. Lopitalo Albert Einstein ya Sao Paulo na Bresil epai wapi azwi lipaso elobi ete azali kokoma nzoto makasi mpe akobima lelo. Mokambi ya basimba minduki Duma Defense of Congo Renove oyo amibengaka General Guidon Chimiraya alobi nanu amizongisi te na mampinga. Alimboli ete atindaki kaka bataillon moko mpo na kotalisa bolingi na ye.